Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Joyeux Noël bandeko balandi na mabota na bino. Kin Live eye lisusu bansango na mukuse yango yo kotala bomati ya lifuti ya ba militaire pe ba policier ba dépendant na bango ba veuve ba orphelin militaire pe policier ba salaki manifestation ya soutien na premier ministre Judith Suminwa Tuluka mardi na primature ba patrouille ya butu pe ya moi ekolengelama na Kinshasa pona ko garantir sécurité ya ba Kinois na eleko oyo ya ba fête ya Noël pe ya ba bonne année 2026 ezali yoko ya mikano ezwamaki na réunion sécuritaire vice-premier ministre Jacques Chabani ayebaki na kokamba na bansango ya Masano ekolo Congo démocratique elongi 3 points liboso ya Benin oyo abetaki mongete moko na libungu Tulu mardi na Rabat na mboka Maroc na cadre ya Cannes 2025 simako contrôler Kinshasa école RDC Afrique ape mokili toyaka liboso na bino pendant telisa manso tokutanaki nango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko bya masolo nde tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozali na esengo ya kofete Noël elongo na bino bandeko balandi bana ya Congo démocratique mbote bipai biso bozwami Kin Live ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Manifestation munene ya esengo pe ya soutien na mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka ebaki na kosalama mardi na primature na basi ya ba soldat, ba policier, ba veuve pe ba orphelin militaire pe policier kolandisama na bomati ya lifuti ya ba soldat pe ba policier na gouvernement Suminwa. Primature ebongonaki mardi esika ya kotalisa esengo na nzela ya baloyembo ba fanfare pe bambunda na bokomi ya etuluku ya basi bana ba veuve pe ba orphelin ya ba soldat pe ya ba policier ba membre ya Asbel telema mwana ya mampinga pe masanga misusu ebundelaka ba droit ya ba dépendant ya ba militaire pe ya ba policier koleka motango ya 1000 bayaki kopesa matondi na mokonzi ya mbula matadi lolenge alatisi nzoto elaka ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ndakisa kodouble lifuti ya basoldat pe ya bapolisier pe bokelami ya prime spéciale pona mampinga bazali na bitumba na front kouta baka ebele ya bamilitaire pe ya bapolisier actif inactif blessé de guerre veuve pe ba orphelin bayembaki pe babinaki pona lokumu ya mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka mobilisation ya mbalakata oyo esalemaki na se ya mbula makasi enokaki na capitale ekolo Congo démocratique kasi ekokaki soki mokete kokata esengo ya ba manifestant oyo pona bango mbula ezalaki elembo ya bénédiction kouta na Nzambe toza toujours simana ye biso bazevo to uti kantat soki toyebwe mama toza na yo okende liboso biso tokotindika lokola mutuka esiko kokaka tozali apui na yo na kalisa kezalaka lokuta ce qui est vrai na mona salaire à papa langa je sais pas le dire ici hein na pas banyo surtout mais na mona salaire langa out ya papa et out na c et matali kolo surnommé Mama double double mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka azwaki ba cadeau ndenge na se ya mbula na signe ya reconnaissance oyo pe eyambamaki na esengo ngana sepeli lelo na yoka ke ba mama ndenge to makitisi solde ba mama lelo bakoki ko longwa na misère oya kofuta banque Lambert ici la raté na ndenge bokobo bodoko kwa kotinda bana mususu oya classe ya se bazui gratuité mais oya likolope ko bakende liboso donc eza biloko oyo mokonzi ya mboka asengai gouvernement to sala ezaka neti pe to bandi makambo ya accouchement gratuit eza pona kolakisa batu te eza po tolingi ke population na biso bozala bien yango wana fo botia biso bobanda na mokonzi ya mboka na losambo parce que banguna oyo toza nango bino moko boyebi guerre ebandi ça fait 30 ans tokelelo na banégociation mais banguna bazo continuer ka ba manœuvre bosimba ete
na molongo ya ba réforme sociale minene eselemi na gouvernement suminois pona ba soldat pe ba policier ezali bokoti na bango na régime ya sécurité sociale na nzela ya SENSAP tolobi Tibokoyoka. Totikala na primature wapi mokonzi ya mbula matali Judith Suminwa Tuluka ayambaki délégation ya ba députés nationaux ya Sud Kivu wapi balobelaki situation humanitaire ya ba déplacé pe ba réfugié oyo ba akimi na Uganda, Tanzanie pe Burundi. Caucus ya ba députés nationaux ya Sud Kivu na bokambami ya député Prince Koko la Kantitima et yambamaki na butu ya lendi na mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka bokutani o basengaki kolandisama na dégradation to kobeba ya situation sécuritaire na Ituka ndakisa occupation ya Uvira na batomboki ya M23 na lisungi ya mampinga ya Rwanda yango nde epesi bango makoki ya kolobela na sembo nyonso likambo etali situation humanitaire baponami ya Sud Kivu basepeli na détermination ya gouvernement pe engagement na ye ya kopesa maboko na mampinga ya ekolo oyo bazali na front. Vous avez plusieurs déplacés internes à la province du Sud Kivu, dans les différents territoires. Et nous avons plaidé pour que le gouvernement puisse venir en assistance à tous ces déplacés internes qui ont quitté leur résidence, leur maison. Ils n'ont pas d'assistance. Ils ont besoin de se sentir assistés par le gouvernement. Nous sommes contents que le gouvernement est sensible à assister ces personnes vulnérables. Kotala ba tentative ya manipulation na ba réseaux sociaux, ba députés nationaux ba défendre loyauté ya population na ba institution ya mboka ba telemeli ba manœuvre ya ba M23 o balingi kozwa population en otage pona kolengela marche ya soutien ya semblant. Ce sont des rebelles qui ne fonctionnent pas selon nos lois. Alors, ils ont beaucoup de marge de manœuvre, peut-être pour prendre la population en otage et forcer la population à faire des marches. Mais nous sommes confiants parce que nous représentons nos populations. Nous savons que nos populations, pour le moment, n'attendent qu'une seule chose, que le pays soit pacifié. Likambo ya aide humanitaire pe ezalaki na mozindo ya masolo na bango. Ba député, ba ebaki na kotalisa na molai situation ya pasi ba déplacé interne na ba différents territoires ya Ituka bazali kobika na ya ba réfugiés congolais na Burundi, Tanzanie pe Uganda. Délégation ya kokisi ya ba députés nationaux ya Sud Kivu batika ki primature rassuré na ba garantie basili kozwa pe basengi population ya koko bakosala confiance na gouvernement suminois pe na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na ntina ya pacification. Tolobi Tibokoyoka. Na lobaki yango na ebandeli ba patrouille diurne pe nocturne ekosalama na Kinshasa pona ko garantir sécurité ya bakinois na eleko oyo ya ba feti ya bonne année pe Noël ezali yoko ya mikano mizwamaki na réunion ya sécurité vice-premier ministre intérieur pe sécurité Jacquemain Chabani akambaki. Vice-premier ministre intérieur pe sécurité Jacquemain Chabani azali kokoba kobakisa bokasi na eleko oyo ya bafeti ya suka ya mbula pona kovandisa bokengi na ntina ya peuple congolais mobimba en particulier bakinois. Mikolo moke sima ya kokambali yangani ya conseil provincial ya sécurité élargi na ba comité locaux ya sécurité ya ba commune nyonso ya capitale mardi 23 décembre 2025 na ndako na ya Mosala. Maître Jacquemain Chabani akambaki lisusu liyangani monene ya sécurité wapi alobelaki renforcement ya opération Ndobo na ntina ya kobundisa bozongi ya kuluna embouteillage na capitale phénomène mobondo pe abetisete na malenge la mimbala na mbala ya mayangani ya ba comité locaux ya sécurité na suka liyangani oyo yambaki ba service ya sécurité nyonso. Gouverneur ya Kinshasa Daniel Bumba atalisaki na bakinois ete ba disposition nyonso ezwami pona kovandisa bokengi ndakisa patrouille mixte police FARDC. Tozaki na réunion autour du ministre de l'Intérieur, sécurité, décentralisation et affaires coutumières, justement pour assurer na période où il y a fête sécurité à bakinoise na bakinois. Alors ba mesure ezwami bongo il y aura plus de présence policière et militaire pour la fluidification. Il y a Nzela pour l'embouteillage, mais également patrouille
diurne tout comme nocturne. C'est un mot IP à Boutou pour assurer la sécurité à Bakina. Na occasion pe opération ndo vous allez de manière renforcée pour maîtriser la criminalité urbaine. Donc pour rassurer l'opinion quinoise que pendant ce période de fête va s'émouvoir tranquillement, base à l'inquiétude parce que la disposition sécuritaire ils ont pour permettre que période de fête les cas bien, ils ont renforcé, mais également pour faire perdurer en gros au profit na bango. Engebene vision mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, vice-premier ministre intérieur et sécurité, azali ko sala manso po été ba congolais babika na environnement ya kimia pe ba fête ya Noël pe bonne année et les kamalamu tolobi Tiboko Yoka. Na cadre ya réinsertion sociale ya ba anciens combattants pe intégration na bango na production agricole, ministre délégué Eliezer Ntambwe Poshi aibaki na ko yamba des tracteurs ya sika na cadre ya boyokani na collègue na ye ministre d'État ya agriculture Moyindo Nzangi. Kolala Kolamuka, ministre délégué na défense nationale en charge de anciens combattants Eliezer Ntambwe Poshi azali kolati sanzoto ba initiative na ye pour intérêt ya ba anciens combattants. Mardi 23 décembre, Mwana Kololo Pango ayambaki ba tracteur mibale et pesami pour la production agricole ya ba vétéran ya armée. Ezali mbuma ya boyokani kati na ministre délégué Eliezer Ntambwe pe collègue na ye Moyindo Nzangi ya agriculture na cadre ya réinsertion ya ba anciens combattants. Sima ya koyamba yango na cabinet na ya mosala na commune ya Gombe wana ba engin oyo kouta service ya motorisation na Njili ba tracteur ya type CASE 75 CV et kumbamaki na brigade ya motorisation ya ba anciens combattants Kozelaka lancement officiel ya production agricole. Initiative kitoko ya sika ya ministre délégué na défense nationale nampifo ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe na bénédiction ya premier ministre etalisi détermination na ye pour la réinsertion sociale ya ba anciens combattants na nzela ya participation na bango na production agricole. Lokola mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi souci monene nazali na yango ezali komona bayebasalela mboka kozala honoré pona kolakisa ndakisa pe kolendisa bayebazali actif elobi Eliezer Ntambwe esengeli boyeba ete ba ferme agricole ya ba anciens combattants militaires et kozala implanté na mabele oyo elongobani pona bilona na ntina ya ko garantir autonomisation économique ya malamu pona ba vétéran ya armée tolobi Tiboko Yoka. Numérisation ya ba archive pe ba travaux parlementaires na Assemblée nationale misala ekobanda na mars 2026 ba assurance ya ministre ya Peten Tik José Mpanda na libaku ya boyamba minaye na professeur Jacques Njoli rapporteur ya Assemblée nationale. Numérisation ya misala ya parlement ezali mama na likambo esimbaki masolo kati na rapporteur ya Assemblée nationale Jacques Njoli o azalaki na kester adjointe Grace Nima na ministre ya Peten Tik José Panda Kabombo na masolo na bango rapporteur ya suku ya Siaba Kilmibeko atalisaki na mobianga minaye ete ngonga ekoki po misala ya Assemblée nationale ezala dématérialisé na leadership ya président Aimé Boji Sangara po ba archive ebele ya 1960 ekomi kobeba talantina esengeli na lombango na numérisation. Professeur Jacques Njoli atalisaki pe ba kokoso bazali na yango ndakisa accès ya ba député na ba document péridévabilité publique. Parlement avec le président Boji, nous sommes engagés pour sortir un peu de la pierre, de l'âge de la pierre taillée du travail parlementaire pour arriver à la numérisation. Nous avons des contraintes logistiques énormes en termes de consommation des intrants, en termes d'accès aux députés à leurs documents, mais aussi des redevabilités publiques. Nangambu na ye kester adjointe ya Assemblée nationale Grace Nima apesaki matondi na ministre José Mpanda pona lolenge ayanolaki na projet ya Assemblée nationale na ntina ya digitalisation ya ba archive pe ba travaux parlementaires ya Assemblée nationale na kombo ya gouvernement
ministre ya Petentik a tel ce qui détermination ya kokokisa projet ya digitalisation numérisation pe connectivité ya Assemblée nationale Nantina ya kokomisa institution parlementaire oyo compétitive. On a fait la tournée, on a fait la visite, on a vu tout ce qu'il y a comme problème, des grandes questions, mais les questions techniques, ils vont pouvoir y traiter entre les experts de l'Assemblée nationale et les experts du ministère. Donc je dois affirmer que nous avons un fonds qu'il faut arriver normalement à décaisser rapidement par la procédure rapide. Notre objectif, c'est qu'avant la saison du mois de mars, que les travaux puissent commencer. Boiba été, Yamboya Masolo, questeur adjointe, Grâce Nema, José Mpanda, ministre Petentik, expert de l'Assemblée nationale et la Banque mondiale, Basala qui visite dans différentes salles de l'Assemblée nationale. Tolobi, Tibokoyoka. Invité à la cérémonie à pose la première pierre Mokonzi Mboka Félix Tshisekedi à Salaki pour na botongi ya extension ya ville ya Kinshasa na Menkao, président Ziko Mukanga Makila ya Lumumba abengi ba Congolais ya ko profiter kozwa mabele na quartier Mukanga 2 wapi ville moderne ya Kinshasa ekotongama. Événement historique Mokonzi Mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akambaki lundi na Menkao na commune ya Maluku libanda ya ba membre ya gouvernement pe ba officiel o bazalaki présent président ya ANUPTMC Ziko Mukanga Makila Lumumba pe azali na molongo ya ba personnalité bazalaki invité présence ya Mokonzi ya bawe ekolo Congo démocratique na milulu o ya motuya ezali kolandisama na ba initiative na ye ya développement ndakisa koma kolo lopango pe silisa nzala azali kosala na Menkao na commune ya Maluku esika extension ya ville ya Kinshasa ekozala lokola cité moderne ekotongama ba hôpitaux ba école ba nzela pe ba entreprise milene ekokota na Menkao président Ziko Mukanga o azali na plus de 500 hectares na eteni o enguma Mokonzi Kinshasa asepeli na pose ya première pierre na Mokonzi ya Mboka pe abengi ba Congolais en général ba Kinois en particulier ya ko saisir opportunité ya ko koma kolo lopango na moins cher bisika attention ya capitale ekolo Congo démocratique mobimba et kozala focalisé na 8 ans ezali koya ezali esengo parce que depuis 2019 nde tosalaka quartier o bobengi quartier Mukanga 2 awa na Menkao melelo ezali ya kokamwa ke Mokonzi ya Mboka amoni ke makambo ziko azali kosala ezali elengi nde baye lelo nde bomonaki etuluku ya bato nyonso lelo mpona kosala lancement ya ville mosusu ya sika c'est-à-dire Kinshasa ya mibale oyo esalami mokolo mande bomoni ke président soki azali kocontinue na ye na opération na ye ya komakolo lopangu tolobaki ete peuple congolais nyonso mutu nyonso azala na lopangu na ye faci beton na kati na vision na ye président soki azali kolanda yango congolais nyonso oyo azwila na esika aye kofanda te na nzela ya président Ziko ensemble na faci beton bisika ezali boyeba ete libanda ya quartier Ziko Mukanga de na Menkao président ya ANUPTMC azali na quartier Ziko Mukanga 1 na commune ya Ntsele pe Ziko Mukanga 3 na route Rocade na commune ya Mongafula boye etal si solo ete Ziko Mukanga Makila Lumumba azali kolanda vision Mokonzi ya Mboka Félix Tshisekedi pour le développement ya Congo démocratique Tolobi Tibokoyoka. Babalabala minene nguma Mokonzi Kinshasa ezalaki inonde na mbula enokaki après-midi ya mardi na ngumba Mokonzi Kinshasa bakinois basengi ete misala ya botongi ezali kosalama ekoba na lombangu pe kirage ya bakanivo esalama. Noka ya mbula na Kinshasa ekoma elembo ya ba inondation mardi 23 décembre mbula o ekweyaki ebimisaki lisusu elongi ya mabepe ya bosoto ya capitale ekolo Congo démocratique po ba inondation makasi esalemaki na babalabala ndakisa wileri oyo etraversé ba commune ya Gombe, Lingwala, Kinshasa pe Barumbu, boulevard Triomphal pe ba débordement ya ba rivière ndakisa ya Kalamu. Likambo oyo esalemi kolandisama na bozangi ya ba entretien ya malunga ya ba canalisation ya mai Emile Liba Kinois. Wileri eza eke balabala eke boeti boulevard oleki oke fleuve Congo mais tala ndenge mai totondi tala nde totala tali tozozonga ndako
bato zo ndako ezate. Na lingi na pesa message na monsieur le gouverneur de la ville de Kinshasa Daniel Bumba. S'il vous plaît, Lucas solution pour mboke comme okufa. Bete, nzela basala ba nzela nyoso na mbala moko te. Ou soit bozwa commune par commune. Bobandi na commune oyo bo lancer ba travaux accélérés. Bozi commune mutu bo lancer ba travaux accélérés. Bino bo lingi bo sala misala nyoso na mbala moko. Tala kisasa nene zindi. Tozana isoke uleri. Awa pena nzela ezate président. Bakangi wakadingi itaka bakangi nzela yakoleka ezate papa na ngai. Mokonzi mboka tala biso likambo oyo fachi beton. Tala biso likambo oyo nzela ezate papa. Tala biso likambo oyo mukwa tombolo. Tala biso likambo oyo nzela ezate. Pona kutu na tiofali place ya koleka ezate. Soki oleki boye oyo rai po oke wileri. Oh directeur Willeri. Bon isoki Willeri. Natala exposé ya mai donc comme ya mbula muke mai etondi. Donc tozo fana bien te banda kukozinda commune akin koto na lingwala doa partout kozinda to le laga pa mkonza mboka algela biso solution pour kozinda boye mabe. Exacte nzela roleka exacte embouteillage donc mboko moyen je souté. Population ekamwe boni mbongwana ezali kokota te ata komakama ebele Kinshasa ezwi kolandisama na ba inondation. Bakonzi ya capitale ekolo Congo démocratique bobengami ya kolamuka na pongi nokite mokolo ezali Kinshasa mobimba ekolamuka na se ya mai mabe makasi tolobi Tiboko Yoka. Fondation Chibicha Bene ebaki na kolengela séance ya renforcement ya capacité pe ya autonomisation ya ba commerçante ya paroisse catholique Saint-Comé Damien na Mimosa wapi honorable Fideli Chibicha Bene présidente ya fondation aebaki na kopesa ba marchandise ya ndenge na ndenge lokola fond de commerce. Kouta immeuble na ye na Gombe na mutuka etonda na ba marchandise présidente ya fondation Chibicha Bene pe ba membre ya équipe na ye bazwa kinzela ya paroisse catholique Saint-Comé Damien ezwami na Mimosa na commune ya Ngaliema sima ya boyambami na bango na kire ya paroisse Abbé Iber Katawa pe ba mama Mimbongo honorable Fideli Chibicha Bene aibaki na kotalisa ete bojalisami na ye na oesika ezali pona renforcement ya capacité pe autonomisation ya ba mama commerçante ya paroisse catholique oyo commerçante monene présidente ya fondation Chibicha Bene aibaki na kopesa ba mama ba technique ya commerce pona kolonga yambo aiba na kokabolela moko na moko marchandise na ye baibate kaka makala bazwaki basaki ya makala basusu ba carton ya makayabu ba paquet ya ba jus mafuta loso pe bongo na bongo okanisa teke po o sala musala eya komona na pe na mikolo ya sima ezate kobanda na ba milio okozalaka na saki moko ya makala wana mais oyebi musala oyebi ndenge okogere yango ozwi yango lelo dans un mois peut-être okokoma na saki mibale ya makala kaka ndenge wana malembe ngana bandaka ndenge wana il faut kozala na courage honnêteté na makasi saki na yo capital na yo ya makala eza à part moi bénéfice muki ozwi okokata ndambu osali nango makambo kosala na ndako mwa ndambu wana obumbi yango babenga nini épargne mutu na mukili so aza na épargne te aza zéro kokanisa te na koyela bino ba milio ba nini te na so bandisa bino ndenge nga na bandaka na eloko te. Mama Alphonsine présidente ya ba veuve ya paroisse Saint-Comé Damien abengaki moko na moko ya kososola posa ya honorable Fideli Chibicha Bene o ezali kopesa bango makoki ya kokoma autonome. Naza membre ya association ya fondation Chibicha Bene. Naza membre lisusu ya UFECO, Union des femmes commerçantes du Congo. Alors les lots tozalaki na activité moko awa na Ngaliema na paroisse Saint-Comé Damien pour na koya ko renforcer ba capacité ya ba maman
na kati ya autonomisation pour bazala indépendante, bazala financièrement indépendante, bazala des femmes qui génèrent des revenus. Kota la geste kitoko pe ya bolingo oyo kire ya paroisse Abbé Katawa abondelaki na ntina ya bienfaitrice pe ba membre ya fondation Chibicha Bene oyo apesaki ba cadeau na signe ya reconnaissance. Tolobi Tiboko Yoka. Accident na route Matadi mingi penza na eteni na yango kobanda Kinshasa kino ville ya Matadi esalamaki mardi. Wapi badega ya makasi esalami kasi bane Kongo ya mauvaise qualité bayebaki na kopie remorque oyo ezalaki na basaki ya loso. Batutani. Ba accident na nzela ya Congo Central ezali kokoba kosalama. Mardi 23 décembre na niveau ya village Mvululu, deux grands camions remorques et pesanaki ba bizu ko kamwa. Ya pasi ezali ete tango bato ya motema bolingo bazalaki koluka kobikisa bayibakangamaki na se ya cabine ba congolais ya mauvaise qualité ba mipesaki na koyiba basaki ya loso ezalaki na remorque. Na accident oyo badega eselemi ezali ya makasi ekozala malamu koleka soki bakonzi ya Saint-Père babanzi kobakisa badodan na route Matadi pamba te ba accident eleki ndelo. Tolobi Tiboko Yoka. Ba chauffeur ba dénoncer torture bazali kobika na nzela ya Congo Central na mampinga bazwami na péage ya Kasangulu ndenge bandeko bazali kobetama lokola kaka banyama. Traitement ya bakumbi mituka na route Matadi mingi penza na niveau ya péage ya Kasangulu ezali malamu te na esika ya kokanga to kofutisa amende mampinga bazali na o esika bazali kobeta ba chauffeur nkuba soki kaka akwei na mbeba. Bazobeta chauffeur atia mbouteillage. Bazobeta chauffeur continue na deuxième bande bazobeta. Ana chauffeur bazobeta après deuxième bande. Ana bagage à Kasangulu. Moto asali mbeba asengeli na etumbu solo engebene mibeko kasi kobeta te po ekomi torture. Tolobi Tiboko Yoka. Na bansango ya Masano ekolo Congo démocratique ebi na kolonga 3 points liboso ya Benin oyo abetaki mongete moko na libungu Tulu na cadre ya première journée ya groupe 2 ya CAN Maroc 2025 na koyoka capitaine ya ba Léopard Chancel Mbemba Mbangulu. Équipe Mobimba ezali déterminée pour la qualification. Motuya kozwa 3 premiers points ya liboso. Un match difficile, respect au Bénin parce que c'est vraiment une bonne équipe. Ils nous ont posé énormément de problèmes jusqu'à la dernière minute et voilà, nous on sait subir mais on sait aussi gagner des matchs en souffrant et voilà, on a tué le match quand on a pu. Ça a été compliqué mais il faut qu'on se reprenne pour les prochains matchs. Nangambu ya capitaine Chancel Mbemba, équipe ezali koluka be qualification. Tobundi pona mboka o fallait tout ça là, Nzamba permettre tout ça. Tozozonga to pema parce que toi c'est un match où est très important. Na Sénégal mais où est important sur les qualifications, tout le qualification après tout tout la match par match. Merci. Koma kololo pango na $1,500 ya pamba kasi okofuta moke soki pe olingi okoma patron ba bus ya sika na ba moto 00 km ezali kopesama na nyongo na président Ziko Mukanga. Ya sika eye na quartier Mukanga 3 président Ziko Mukanga Makila Lumumba amemeli biso mapango na route rocade na commune ya Mongafula. Olingi okoma kololo pango na route principale kobuka na tende komona ya Kinshasa awa na rocade terrain ebandi na $2,500 avance $1,000 ya pamba ozwi lopango na yo soki olingi ozwa lopango na rocade
mardi nyonso président Ziko Mukanga elongo na équipe na ye bakozala sur place na site et siliwana te na quartier Mukanga na commune ya Nsele opération koma kolo lopango ezeli kokoba na $1500 avance $500 ozwi lopango na yo na quartier Mukanga de na Menkao na commune ya Maluku esika paysage ezali lokola na lola mapango ezali kokoba kopesama na moins cher na $1500 avance $500 kutu ya $750 pe ezali avance $350 ya pamba olingi okoma patron président Ziko Mukanga acheba moto ya dépune na nyongo $1500 avance $500 ba moto ya 3 pneus pe ezali bongo ba bus ya marque Force ya sika 00 km ezali kopesama na nyongo na $30,000 ya pamba avance $10,000 pona ko améliorer vie sociale ya peuple congolais enga bene vision ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi président Ziko Mukanga a sali plus de 500 hectares ya bilanga pe maziba ya mbisi pona ko laissa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher olingi ozwa accès na ba avantage président ya ANUPTMC a Pesibiso adresse ezali avenue Victoire numéro 42 na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu Tolobi Tibokoyoka magazine Kin Live suki awa tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle totondi bino botondi kasitika totombela Joyeux Noël na peuple congolais nyonso mingi penza na mama Deli Muwala o abota Kadafi Mbumbudi sima ya kamera ezalaki Fabrice Ebengo pe Finesse Chibangu basungamaki na Emmanuel Makwikila botikala na kimena na bota na bino Kin Live ezali kokoba Kin Live magazine proche du Kinois Kin Live la vie à Kin